Nkombo ya Tata mpe ya Mwana mpe ya Elimo Santu. Amen. E Mokonzi Nzambe, opesi biso elimo ya yo, elimo ya bolingo. Asopeli biso ngrasya ya bolingo o mitema mya biso. Bolingo eboti motema ngolu, eboti motema boboto. Libongi liye tomanyoli lelo Mokonzi, yo ozali motema ngolu. Totondi yo botondi zambi manso tozwi ya malamu ya motuya na bomoi bwa biso ewuti se na ngolu ya yo. Ewuti na makasi ma biso to na mayele ma biso kaka te, ewuti mingi mpenza na ngolu ya yo. Merci. Osalisa biso lokola oyo ya motuya tozwi, tozwi yango mpo ya ngolu ya yo. Salisa biso, biso mpe tozala motema ngolu o boso ya baninga, mingi mpenza o boso ya baye bazali na pasi bakomitungisa, toyeba kosalisa bango, tomekola yo, tozala motema ngolu, tosalisa bango mpo te mokili mwa biso ebonga. E Mokonzi, totondi yo botondi, zambi awa opesi biso likabo linene boye motema ngolu. Osalisi biso mpo te bondeko, bolingo, boyokani bokola o kati ya mabota, o kati ya ekolo, o kati ya eklezia, bongo na bongo. Totondi yo botondi. Toyebi te mbala mingi esika te tozala motema ngolu, tozalaka motema libanga, Mokonzi. Mbala mingi bandeko bakeleli, bakosenga lisungi ya biso, kasi tokosalisa te, zambi motema ezali motema ngolu te, kasi motema libanga, motema makasi. Osimba mitema miye mizali mpenza mitema mabanga. Osimba mitema miye mizali mitema makasi. Obongola yango ekoma mitema ngolu, mitema etondi na boboto, mpo te bayeba kosalisa baye bakeleli. Mokonzi, nalingi kosambela mingi mpenza mpo ya ndeko oyo abengi biso mpo ya koyebisa biso pasi ya ye, elenge mwasi. Asalisi ndeko oyo azalaki fiance ya ye mpo te asilisa kelasi. Awa ndeko asilisi kelasi, elenge mwasi asali accident, mibu misato atambolaka te, elenge mobali abosani bolamu basalaki ye, akimi azomonana te. Obenisa elenge mobali esika azali, pesa ye motema ngolu mpo te abosana bolamu moninga asalaki na bomoi bwa ye te. Benisa elenge mwasi oyo mbele abungisi boboto azoki o motema, simba motema mwa ye, sopela ye mafuta ya bolingo mpo te pota azoki o motema ekauka. Pesa ye motema ngolu, pesa ye boboto, mpe salisa ye mpo te bokolongono bwa nzoto bozongela ye, abika, akoka kotambola mpe akoba kosalela yo bo momeseno. Mokonzi, obenisa baye banso bakolanda biso sika, baye bazwami na lopitalo, na boloko, o bisika ndenge na ndenge, baye bakomitungisa na pasi ndenge na ndenge. Ozali motema ngolu. Osalisa bango mpo te bato ya motema ngolu bakoka kosunga bango, mpo te bango mpe bayoka esengo na bomoi bwa bango. Obenisa mpe obatela biso banso, Mokonzi. O kombo ya Tata, mpe ya Mwana, mpe ya Elimo Santu. Amen.